Mukumba ya koloba makambo Equateur na Kinshasa tangu yazoloba makambo oyo ebongina alakisa bango que le premier habitat de l'Afrique ça habite dans les forêts équatoriales. Ye sengeli alataka bukumu Balande Équateur 0 Grand Équateur émission où il est pour rassembler tous les 5 provinces démembrées pour moi Pesibino Bambote Belé. Et émission Oyo est très suivi parce que ce qui est Équateur 0 existait et ça grâce à Bino Balandi Banaya Grand Équateur de Bolandaka. Et Lelo honorable État Félico Baïndé Olobaki Kumu Azonga. Azonga pona maloba lobaki ke bolamu et pour la kate liboko yele isaka bakrashaka siri yango te bolandaki ne mission ndenge honorable azalaki nke na bolamu asalaka bakulutu me bakulutu wana basoperaki kama ya moto na nzoto. Grand Équateur momba bayebaka ke honorable Baïndé atosaka ba mikolo te asalaka bote me tanga fungoli munoko bino nyonso bolobi kala wana pona nini alobaka te. Équateur 0 est présenté à Kaba invité te na bomesano tozaka kanande konanga Patrice Boto parce que Michel Wangi azana voyage tozongeli lisusu État Félico Baïndé to anticiper bino mais ye moka ko se présenter azanani pe azongeli sur Équateur 0 pona oloba nini. Honorable Mbote honorable émission oyo elekaki ba retomber zalaki makasi et puis na cour ba invalidé kulutu na yo Michel Bongo bato balobi eske ezali maloba na yo te take sango osalaki bolam nzambo ayoki atoucher mitema ya bazuzi. Les journalistes baloba toujours que zata na kati ya Bible et nzambe asalaki mokili na maloba Bible pe lobi maloba na kati ya munoko na biso yango pe tango mosusu kobota mbuma malamu to pe mbuma mabe tango bato baza kolela na likambo bamoni ke bosembo ezalaki nde awa verité ezali nde awa bato baleli nakanisi ata bajuge yango ya cour constitutionnelle basenge mpe bayoka pete bayoka heureusement que président de la République azalaki très sensible na kolela bato ebele ayoki yango abengi bajuge ya cour constitutionnelle mpe asengi na bango batana likambo wana oyebi mboka moko te na se ya mokili oyo ya mabele oyo eyoki kotambola soki justice eza na bosembo te mpe ezali mawa mingi ke epa na biso na Congo justice ekomi lokola eloko bato bakikolokota yango mpe boye moto azali na raison te na likambo ye nde akolonga mpona nini abimisi mbongo apesi mbongo moto oyo akweyaki likambo abimisi mbongo ye nde akolonga mpe moto oyo azalaki na raison mpo aza mobola aza na possibilité te ye nde akokweya na likambo oyo touti kotala mpe kobika kovivre yango wana na makambo ya baélection population tokendeki mpa population wana ya Congo bakendeki kovote biso massivement bazali mpe kolela te tomoni na bamboka mosusu bato batamboli na balabala bapimi na balabala mpona koloba te biso tovotaki motu wana te moto tovotaki nde ye oyo ebanda boni te oyo wana leka oyo biso tovotaki ye tolingi te akende kolobela biso ye batika ye eza mawa likolo ya mbongo mais je crois que soki tokomi kosomba justice na mboka na biso toza koboma Congo ekufa Congo ekobika te soki bato bakomi kosomba justice il faut totika indépendance ya justice esalema mais bazuzi balobaki badossier ezalaki ebele bazalaka kaka mitano ya pamba esalamaki ntango bazongi na nzungu nde baetala meme baministre baza invalidé c'est-à-dire le cours vraiment félicitations nakanisi oto ozali liboso ya likambo na bosembo osengeli
kosala likambo ndenge esengeli dossier za ebeni ngolo bani tokamata ndakisa ya dossier ya Bikolo ngana za mona Équateur natamboli na campagne électorale nakendeki kosoutenir bakandidat na biso ndeko Papi Bikanza azali député ya regroupement na biso na BCE azalaki na Bikolo te ntango na komi azalaki ngambo ya laki akendeki kobunda nakomi na Bikolo naleki na Likoko Ipenge nake na Itipo nakomi na Momboyo nake te na Londo naleki na nzela Likoko Ipenge kosalela bango campagne kulutu bongo azalaki wa azalaki na Kinshasa waboye ngongo campagne za kotoka ya zane ya ai nake komuye o balengaka chemise na ngai pote nalekisa ba député na ngai abundeli Papi Bikanza akomi député azalaki élu baponi ye na bana ya Bikolo epi mbala ya liboso yeba yango honorable campagne ezaka kateke présence physique okotinda pe bato na ye basaleli ye okotinda bato mpona nini po ebike bato balingaka yo te soki population balingaka yo kotinda bato yo moko kokende soki mpe oza na susi ya bato wana oza kokima nini mpo yo moko koma na campagne non apesi bango bamoyen ye aza ministre eske campagne électorale iloba kaka moyen ngai nakei mbandaka bavute ngai masima na bimisima epai ya liputa na kabela bato bango moko bayembi kopesa mbongo te mpo bolamu eleki ebele te tokovote oyo na nko bavote mpe bavote wana eza ya solo ezalaki boye na Équateur mobimba ngai lelo candidat na Bikolo bakovote ngai candidat na bazamsu bakovote ngai na Makanza bakovote non meme na nord ubangi sud ubangi Mongala Chwapa partout nini nasali bolamu mais eloko ezalaka mingi epa na bandeko basusu bapoliticien ozwi pouvoir lelo ovandi na ngbende ya ministre otalaka population te ozongelaka bango te tokomi pembe na baélection okomandi kotinda mbongo bato bazali su bazoba te ndeko kumu population bazali su zoba te population bayebi te oyo kuna alingaka biso aliaka na biso akundaka biso obeli atindaka mbongo po basalisa yo ntango mpe okufi akotinda to libaya abongisi matanga po bakunda yo me ntango oyo oza kovanda na pouvoir oyebaka population wana te olingi nini na élection okende okosa bango population bakomi miso ga lokola tata maréchal bandeki koloba afungoli miso il faut tokeba na eloko wana yango oyo te démonstration yango wana okei kokorompre bajuge opesi mbongo ebele bakende kolongola mwana moke po aza na bozwi te ya territoire na yo po aza na bozwi te simple professeur balongola ye po oyo oza ministre balongola ye babotolo ye ebonga na ye yango wana mais bazuzi balekisi que justice il faut féliciter justice congolais comme équitable balongoli justice balongoli ministre pour na bazongisa professeur donc il faut féliciter bazuzi. Est-ce qu'il a fallu que le président de la République intervenir? Rôle ne yango wana azali garant parce que yemo ka moni que corruption ezalaki pe alobi yango que justice ya mboka na biso e poli asa la réforme la kanite ko sa la réforme ya institution asa la réforme ya justice. Ndeko Patrice Boto question na honorable. Merci mingi ndeko nkumu na profiter kopesa bandeko nyonso ya mokoto basankusu ikela bokungu mbote pa basu bango bazali honorable etafeliko mbote ndeko Patrice ndeko vraiment bemission mibali to ko sala oyo toleka bandeko na biso na Équateur kuna na mingi penza na mbandaka babengi biso ko moyete bongo bandeko balebi balingi bayeba boni yo moto yo osalaki ete kurutu na biso papa na biso Michel Bongo totangi na kombo pe bato bakona biso bayebisa ye boni na 2007 tango mapono mezaki ya basénateur abimaka na 2 voix ndenge olobaki na biso pe na 2 voix wana voix moko ezalaki ya yo pe osali ete
na tango eleko kondo maréchal azalaki bapono yebo na maison civile ya chef de l'état bongo yako ka bongo kofuta ondo abenga le poto à monnaie de singe. Est-ce que la relation na bino mibale eza malamu? Est-ce que quelque part yo jwa mwasi na été balingo bibayi banaino boni likambo yango kulutu ndako zongo soka mabe bone kuma lobi baso pe beba ya moto sembola bandeko bayeba po baza na posa ba likambo wana. Ndeko Patrice eza motema ya moto, ezali motema ya moto naloba te soki kulutu wana asali baende mabe tuna pe bandeko basusu ase bato boni malamu tangi yanga bana ya bikoro oyo kulutu nakamataka bikoro pamba kulutu wana ase bango malamu yatomboli mwana moko ya bikoro kombo ebimi de grâce na ye nde mwana wana bikoro akomi ndenge azali wana. Tozalaki na ndeko na biso kondo Jean Paul Kaba luka nzela na ndenge na ye moko moto asimbaka ye te. Tozali na mwana ya Jean Paul Kanga mwana na biso akendeki mpe baélection candidat na ville ya Mbandaka me ngai na bande kosala campagne ngai candidat ye mpe candidat aza kotanga kombo ne na radio na bainterview abitala moto PPRD basenge bapono nde ye wana mwana mayele azali wati azalaka président Ligue des jeunes à PPRD. Patrick Kang datangi kombo na en pleine campagne électorale pona eba etenga ebunga na ngezali oya mibali bapesa ta ye bapesa ye mono azokola na bwanya foto kumisa bwanya ya bana na biso senga kike population ya Mbandaka ba voter sika te bakende ko voter bobo ba voter yalobaki yango mpona kolakisa te soki oza na motema ya kolinga mpe kosalisa okotala d'abord yo moko te okotala mpe te no mono kuna za kotombwana natumbula kulutu asalisi bato toyoki awa na liboso ya campagne po akita Mbandaka bamobilize bato nyonso tu ya fonction publique oyebi ke élection elakisamaka be na yebandeli ntango oyo ozokoma na mboka ekoma obligation parce que oza ministre fonction publique moto moko akende na bureau mokolo wana te bango nyonso babima koyamba yo ainsi de suite bakendeki koya obligation oblige bato babima mpo bayamba yo olakisa na Kinshasa te ngai balingaka ngai resultat yango wana okende élection zéro okweyi makale lokwa tolobaka na mboka na biso mais relation na yo na yeba ndenge nini nakoma wana mpona kolakisa te soki moto oza motema malamu population bakolinga yo mpe kosala moto nyonso malamu mpe kozongisaka bato mpe bolamu oyo bato bazongi basala yo bolamu bato basali yo kozongisela bato me mpona biso na bakulutu ezalaka ndenge wana te nalobaki yango polele nazelaki bacontredire de grâce na ngai nasalaki epa na maréchal Mobutu de yaya wana akoma président akoma nani chef ya maison civile ya président ya république ngai baite nasoyi na maréchal Mobutu mpe bakomisi le lendemain Mobutu azalaki te ke apesi promesse te maréchal alobaki je le fais aussitôt dit aussitôt fait. Un homme d'État qui savait respecter sa parole. Avi nanga lobby autonomie la maison civile et le lendemain 20h ordonnance à liboso batanga ki zakia kulutu. Na mono kiti azaka pe alikaka pe na nzela bonganga nzambe azaka séminariste ki kulutu pe akoza motema malamu. Yekuti fala linga yo makasi. Salisier a commis chef la maison civile. La relation etikala ki nango toujours leto kei to bato bapalanga ni bakimi tango afidela kotiawa na moni to kutana ba ayoki kulutu mawa kulutu akomi boyende ngani baboto le biloko nyonso to kota na ba detail te ayina Mbandaka élection ya sénateur non oya ngai voix ezali ya yo ofele ona usatengai makamba ba corruption na no ba votaki moto apesi mbongo ngai da banda ko voter bato ofele na uti ko voter
nani sénateur etumba wa ofele na voté ye ofele sans qu'il appelle ça ngai bon na sungi pe ete aluka pe ba député basusu bo balingaki mbongo po bakumisa ye sénateur moko andimi apesi ye pe banda wana kulutu azongi ngai gouverneur vice gouverneur akoya akovanda na ndako na ngai ya officiel résidence officielle vice gouverneur chambre na ngai ya chambre na yao soka ye na kopesa cortège ba moyen l'état bakenda kotika comme sénateur na Bikoro garde des corps ma accompagner cortège tokolia nga na ye naza na bureau to yaza ya azaliwa na bureau kebeli basisi kolamba akolia ngai na ye na sima na kolia nakomi komona sima momi toni tolia akomi kotia miel na kata bureau pondu asopi miel mbisi asopi miel kulutu boni boyo o médecin lobi na ngai na kadia biloko na miel c'est un choix babandi komundisa ngai sena ekoti na etumba bana basaki te balola akei motion contrôle na province ya Équateur boye kosala contrôle bino Sénat constitué tindi bino boya kocontrôler province tala esika bitumba na ngai na basénateur ebanda yango o balobaki yo make bango obetaki na protocole d'état po ayambaki bango oui elobama quand même biso bayamba pe bango te mpona pesaka bango bakese ya bière na pesi bango na yambi professeur na bululu na souhaité bango bienvenue na tindeli bango 20 casier ya masanga na hotel esika bafale na Bengazi balangwa isi bango te yo lango saki bango yawa 20 casier boko contrôler mais respect mo paya yambi bato na bina yambi bino ko paya mais soki boye ko na contrôle boko contrôler te utangela nga na constitution place bino Sénat bo tindami te boya ko contrôler province banda na telemela bango boyoka te président Kengo atindi sous contrôle la Sénat la province mususu kona ni balukaki mutu ya bayi tala bakulutu na biso mono ya bino ule bosimba ye oko moni ke mwana miso makasi bozoba keleka poseta ke to simba ye mwana na bimanzela ta muso akosalisa biso e bango nde bataluso ya to ke na élection ya gouverneur kulutu tola ya kanainda komoko chambre na yao chambre na ngao ye pa ye candidat gouverneur na bengi ye na veille élection ya Michel longola candidature okoyoka son achenga ete abina nga yo Jean-Claude Yonde longola na konomia ministre nga intérieur na dit OK merci na bimi na 66 voix premier tour abimi na 0 voix 0 je dis bien 0 moni ke bechek na une élection batakala azonga na chance que bon président nommé ministre mais ceux qui te commis na bamboko ezali organisé biso to va na poto to koli na poto to tangi na poto ko ba nommer moto ministre il faut avoir mandat ya peuple ouais peuple a sala yo confiance peuple a voté yo ba nommer yo ministre mais ah ba nommer n'importe qui ministre non mais avec qui ministre parce que bino bagla électeur bo voter qui est sénateur tango population baboyo akendi na élection directe na Bikoro na 2006 comme candidat député national bavotaki était bandisi yango na ke 2006 population Bikoro bavotaki était 2011 bavoté était et tokeia wana na 2018 bavoté pe était mais le quoi baba était cour constitutionnel pesi mbongo $100,000 $200,000 bako voter yo bako bimisa yo député aleka kila nzela wana nzela ya pete meta ndenge pour invalider yo ministre oloba tela kino leki wana azwaki na betele maboko oke ko budisa ye mais bato babili kolela na yo ndeleki ngai na ye towelela eloko te na kopipe kolinga mwasi ya kulutu moko te na zayo yanga mwasi na banda na batelaka pe mwa bokonde wana na kolinga mwasi ya kulutu basi baseka batonde ebele na Kinshasa wabo bo baza kotangana no nini baseka bazali ebele na Kinshasa toyipe kolinga bango na kolinga mwasi ya kulutu banda mais eloko tozande pour déplorer ezali comportement
honorable eloko toza ko déplorer na ngina glisser loko po lo ba bien excellence pardon na ngina honorable na ngina glisser loko po continuer bien oyebi Joseph Kabila sali 2 mandats biso likolo ya kobunda likolo ya eloko lobe za très capital papa Michel Bongo ngabimi ministre plusieurs fois biso yo ba journaliste minene bato tikala ko sala na cabinet ministre moko ya Grand Équateur te mutema mabe ane bandi de loté mais ba retomber yango yo est-ce que lelo tozwaka lisho premier ministre te premier ministre komi kaka na Kasai yo étant leader d'opinion parce que nazo flatter yo te biso jeunesse ya Grand Équateur leader na biso za lelo gouverneur honorable Bayende parce que obunda kapo na biso soki lelo yo zali atato bengi yo na 0 yambaka biso facilement toko continuer kaka na babitumba ya boye tala lelo Kasai oyo azalaki premier ministre ndeko na bango oyo mosu ndeko na bango tala na boyo kani na bango nzamba pesi bango grâce lelo bazwi magistrature suprême biso mukolo nini tokozwa ta premier ministre kaka bitumba ndeko il faut tout s'organiser jeunesse montante ezalata bino bato bosimbi ndela ya nini ya kupanda sango ezala biso bato zali na kati ya bitumba politique ngana sina lobi nakobunda etumba wana pona population ya Équateur pona jeunesse ya Équateur il faut tout ça une nouvelle classe politique oyo ko permettre biso te bano batangi lokola lobaka ba Patrick Kangawa il faut tout tomola bango bino wana bozali wana ba Patrice Boto yo wana kumozali na nzelo ya bino pe bokoma pe bato minene moi je crois que eloko ezali on ezali likambo ya encadré otango baza ko continuer ko bolisa biso bato za na volonté ya koluka kosunga jeunesse boyo katiawa ba voter biso tozaki ebele otuna inga likambo me kane yango yo question kane yango sali nini me tuna lona mbanda babenginga crash ya tukumi bale 20 na tindi yango na chaque quartier félicitations pour remercier population na ndenge bagota ki biso ebele bango basali nani asali oyo ngana sali ona kulakisa te soko olingi likambo okende na hotel na suka olingi population okende na bango te na suka naza kusala yango pona olateke naza na mbongo mingi naza kusala pona olasate bopesa kinga confiance ngape na zungisi bino confiance et soki tosali yango te toza kobango tane ba combattre lelo football sport na Équateur ekufi molungi esalaki fierté yao bakokende kobeta na Katanga kondongwa na Manzembe ko gagner lupopo te na kati ya Lumumbashi beta lelo yobo bana bazonga na Mbandaka bavanda pona nini moto akusunga bango azali te je crois quelque part il faut total mabe ya Équateur eutiwa na lobaki na mission mususwawa mabe Équateur euté pa na biso ba politicien ya Équateur tango biso ba politicien Équateur toko changer comportement na biso et ko salate population bakolanda et puis population bakokeba na likambo wana je crois que bino population bino bato bozana média il faut boloba bofungola population miso bayebate nani azali nani potokoti tokoki continuer boite toza koboma mboka tokotala ba province mosusu soki jeune aza komata bakosimba ye na loboko oyo ngai nazwi ligne de conduite na ngai yango wana nakosimba ba jeune natombola bango na loboko nakendela bango liboso. Merci honorable Eta Feliko. Ozalaki élu 2 fois comme député provincial na Mbandaka et comme député national na Mbandaka. Kasi bato ba okamba ozo siéger te. Ponani. Deko atna siéger to na siéger te bongo poste siège wana eza vacant. Na tiki pe bana Équateur ba siéger ngana bunde tumba mususu na bunde tumba naza na liberté ya kotambola naza na liberté ya koloba naza na liberté ya kofungola bana Équateur miso sana misa to na kata parlement na ko peut-être kokoma na libenge koyebisa bana ya Grand Équateur lobi ezala ndenge nini na ko kende na yakoma koyebisa bana yakoma lobi ezala nini nazonga na bwende na ikela na bokungu nakende na basankusu nakende na bumba na itimbiri nakoma bisika nyonso wana pona koyebisa bana Équateur eloko tosenge to sa lobi yango moni na tiki ebonga wana
to bunda pour le développement Équateur. To luka ba investisseur ba kende kusunga Équateur et kende lusu. Grand Équateur et kende lusu. Pour ça to bitu to vanda. Biso so to vanda kawana to beta kamaboko qui a dit qui est pour, qui est contre et comme la biso musicale. Bo bazali wana ba sala mibeko. Gana bunde la population na ntina mosusu. Ezali ba etumba ebolamu ya bato lobi to la kisa yango te. Biso Équateur toza ko kende liboso. Tozongi sima mingi. Soki lelo kulutu na yo. Tozongi sima mingi pour so to lobi te to continue kaka kopono bato ningo. Yango mona eza ko kumisa président Félix. Auti biso ko loba wabo na interview à Salakiawa na nini na message il y a 30 juin qu'on a colobaté il faut mode ya scrutin ba gouverneur va changer. Et pour aller s'engoter yo OK na urne OK au voter gouverneur na. Gouverneur on a cause la redevable dans la population. Tellement comme le qui na Équateur. Pour ba député ba voter gouverneur. Et alors que bango ba ki oyo na ba négocier baté. Ba voter gouverneur sur 10 députés, sur 10 ministres provinciaux. Ba député ba fait 8 ministres. Ya na ye, lek na ye, ba monde ba ministre là na Équateur. Et là, on n'est pas dans les salles matin. Si on a les gouverneurs dans les salles matin, on a une bakamati gouverneur en otage. Gouverneur est obligé de partir à tout bas, soit pépé dans son misala, à fumoli ba commissaire. Province locale Équateur, une province pauvre comme l'Équateur. On a 15 membres du gouvernement, 10 ministres, 5 commissaires. Pour foutre à bangon n'engeni 500 000 francs congolais. Bako continuer kutambwa na makolo, bako continuer kutambwa na wewa, bako continuer kutambwa na toleka, pona nini okuzwa moyen ya kusombela bango mituka te opesa bango dignité ya ba ministre. Tala Kinshasa. Ba taxi bebo, mbongo ebele, René Chantini Ngobila asuki na 9 ministres. Est-ce que ça na possibilité ko tia 20 ministres te? Pa futa bango te, asa na possibilité wana. Mais pona kotala budget pe trésorerie à province alors bien souka na motawana et la campagne niveau ya gouverneur ba komi pe disité mais yo leki komi pona nini komi otage prisonnier ya ba député banani basai ke bobwale ba bongo wana bangoni basai ke ya komba ministre kulutu bongo ngati ni leki na ye moko ministre esa kabati mwana ya territoire muso biko leki na ye moko ministre provincial mwana na ye pardon na yoki ye patini ya mwana ministre provincial na gouvernement bango balingaki ya bosoto ya bosoni ya bozongi Équateur sima basalaki yango ba baite oyo na bainde kosimba te to kosepela moko mususu bino population bakende na urne na ko encourager président Félix na likamwana te na suka pe to kosala pétition population bakokoma pona ko encourager ye batindi la ye ba signature to ko récolter sima miko. Alors, baki pe katie bango test dans 3 mois ya ko réaliser ta longwe neto ya oya mbandaka wana vraiment compétence monani bandako l'état était kami soki président lingi ke biso ke de même ko sala lelo audit to filmer bandako wana to ko kende to yelie parce que bakoya ko kosa ye oya mbandaka zo mériter ba longola na 3 mois wana de vos journalistes zaidi kambo ya passé biso population Équateur ya Grand Équateur to se vedo peut appuyer chef de l'état na ba réforme ya ngasa pour sauver mo. Ils ont la réforme à justice, ils ont la réforme dans la élection, population va s'approprier l'élection. Na voté gouverneur va c'est la population c'est la député. Pour l'Équateur lelo gouverneur c'est la député. À cause ça la bango na libota na ye 1 point barre. Honorable télévision de l'État to comme que na aussi sa émission. Honorable bandeko oyo bakendeki na cour constitutionnel mpona kolela balobi ete ebele na bango ndenge mpe oto koloba bapesi bambongo kasi basusu bakendeki na bafaux PV bainduire lokoto ya français bainduire cour en erreur ete balobi te balandela bango na justice yo moni bo mais nasepeli mingi moko ya bandeko ya bai politique Steve Mbikai ministre lelo honorable asengi likamwana il faut qu'il y ait des poursuites pénales okendeki koyiba PV poko sa ba juge okei na ndili baselo ba PV
oyo kocho beuti na seni ezali mawa ngai lelo baide zéro recours na élection na ngai ata moko te mutu moko ataki ngai na okoki kotaki ndenge nini okobanda wapi okosuka wapi eloko ekomaki nde likambo ya population bakamati élection na ngai ekomi likambo na bango toke kovote yaya vote yaya vote yaya mboka mobimba vote yaya mais ntango oke okosa PV est-ce que cour basengeli kozwa PV uti libanda to basengeli bazwa PV uti na seni po seni atindaki bango enveloppe moto nyonso azali na faute ndeko na ngai effectivement il faut balandela bango oyo kendeki na PV alokuta bakangana parti lokola RIA regroupement politique 0 député mais ngai bayende nasali mosala te ministre te mbula motoba na chômage na bisi 3 députés nationaux bon soki nasalaka mosala soki nazalaka ministre d'état ya défense to ya budget to ya fonction publique ndenge na bisa combien de ministres députés na kati hémicycle wana na bimisi 7 députés provinciaux à travers Grand Équateur soki nasalaka mosala nazalaka ministre RIA 0 députés provinciaux des 0 députés provincial 0 député national ezali mawa ok on a nini batendre seite incapable ya kokokisa motango ya bato oyo seni esengaki te po baproclame no bozala eli boke kofabrike bobakisi na baPV ya lokuta bobakisi banombre bavoix awa boye kuna boye po baproclame no bozala eli tala place bato basambwaka bakulutu balobi yo maloba mabe mingi eza maloba mabe te eza bosembo est-ce que na fingi moto nazali koloba bosembo etikalaka bosembo natangi koma moto na mabe te nabuki mpe lokuta te nafingi mpe motu te nalobi bosembo po esunga biso lobi toyeba kopona mpe population asi ayebi ndenge ya kopona bipai nyonso population bato bavotaki bango ya solo nakamata ndeko na ngai moninga na ngai Trifon Kike bavotaki ya solo na masima nimba ebunganaka te soki population alingi moto ntango population alingi moto tokei na masima nimba obandi kaka na kati ya territoire obandi bandela territoire ya kala bakala ya ngolo bazopesaka ye mbote mais Trifon Kike azalaki élu mais seni bakati ye mpona baraison politique règlement des comptes nakamata président na biso ya BC Matenda Athanase azalaki élu na pangi nani aleki lelo Matenda na notoriété na pangi notable monene bato nyonso pangi bazongelaki mpa na Matenda likambo ya Maniema ezalaka Matenda mpona même président Kabila tuna conseil mpona Maniema akobenga Matenda atuni ye mpona azala na notoriété monene metala mpona camaraderie mpona copinage balongoli ye moto azalaki élu batie moninga na bango mpona te aremplace ye bato bazalaki élu ya solo bazali oyo seni ebwaki koproclame bango na baélu ya lokuta oyo bapesaki mbongo soit na seni na bango ndopesa mbongo na kati ya cour biso bao tozalaki élu na population pene ya solo na kati ya hémicycle wana tozalaki ebele ya solo na basusu mpe bayaki wana ya solo balekaki na nzela ya mabe. Excellent télévision dans l'état honorable. Moi, 1 minute pour pesa bato ba électeur na ya Grand Équateur parce que émission oyo tango eleki awa na Kinshasa ezo leka pe na Sara parce que asiraki bato ya nganda Kinshasa ke okokende kotala final na bango ensemble na émission Équateur 0. Est-ce que ça ko tenir kaka ba parole wana? Nazali ko tenir parole. Olobi kutu likambo ya télévision. Mais oyebi ke Équateur banda ibanda province wana banda Marshal Mobutu tina moya lelo télévision ezaka be moko radio télévision sala oyo ngai bainde na sala oui ba radio na zana ngo bipai na bipai ya koma radio ezali bumbe ezali basaku ezali ina nini na bomongo ezali na bikoro na sala yango pona population bayo kaka sango banaza ko sala ngo pona leki mbongo te na sala nde bolingo ya pali kolakisa teno tango population ba peso confiance zamba peso makoki ya teoza la liboso ya bato zalaka pe motema polele metala province mobimba bo télévision za kabe mo pona nini bandiko musu asala kate pona nini babakisa kate
bandonga na sala ebakisamaka te mpona koloba te nazali wana mosaleli ya population ya Équateur mpe na kotika kosalelaka population ya Équateur nazala na yango te osilo toki nzambe akopesa ngai pema moke na kozala nango na kokabola tokolobaka tokotyecola yango moke moto nyonso asepe tala vi na ngai yango wana bato balobo bakoloba me mpo na ngai ezali te nzambe akotombola moto po te na nsima na ye bato mosusu mpe batombola ngai yango wana nakotala elongi te nakopona ekolo te mamo aza kosiege na mbandaka aza mwana ye ngende nakamati ye mpo na nini napesa mpe lokulu na bamama nasungaka nyonso nasalisaka moto nyonso eza mpo na famille na ngai te mpo na bana na ngai te nabi oyo nasaleli bango eza mpe mingi me nasunga mpe baninga mosusu me bakulutu mpe balanda na biso soki ngai lelo nazalaki eli mpe population to nakendaki na élection population bavote ngai te nakosala recours jamais contre ndeko mosusu mpo babotola siège mpona koacte décision ya population ke mbala oyo bapesi ngai yango te na milengele nakende mbalasi population bavotaka te mpona nini toyaka kotala bango te na mikolo ya suka me ntango lelo oyo boye ngai lelo natindi baécran géant na mbandaka bagene baza kosepela batata baza kolanda bainformation batelevizio mpe natindi ntina babongonde babonsole batelevizio ekei bato balanda bayokaka information yokanisi bakobosana acte wana ntango naza kokunda bato chaque jour na mbandaka moto akufi natindi cercueil natie même entreprise mobimba bato bazwaka cercueil ofele imaginez-vous eloko ba 300 000 400 000 francs nasali bato babetaka nazofuta bamenuisier naza kotinda bakata mabaya po tokundaka banda ya Équateur bana ya ville na mbandaka dignement naosala moko na nini bato bakobosana eloko wana moto abelaki obengi ye na Kinshasa osungi ye osalisi ye na hôpital otindi ye na Inde bake basalisi ye azongi abiki famille na ye bakoboya kopesa bavo nyonso kosala yango mpona bolingo ya nzambe na bolingo ya bato balobaka mingi bayende motema mabe bayende boye azala bapoison azalaka boye bien sûr yango bapoison yango ya miel ndeko na ngai linga bato mpo bato balinga baloba na ngai ya suka yango merci bandeko bolandi bino moko honorable Itafeli Kondenge apesi biyano botindaki totuna ye kasi totikaki kaka na mwa soif mokeli kama ye na Michel Bongongo wana totikeli na soif parce que Bongongo banda baélection ya bikoro akokuwa be biseki mpe bino bobaki eza maloba ya besela be Itafeli kote ye wana ati kopesa bino biyano abi maboko pembe motema pembe na bana nyonso Équateur bongo mpona mokolo lelo topesi bino mbote bolandaki wana tokomi mbala nsima balandi Équateur 0 biso tozalaka bana misala na bino komo tambolaka partout mpona kosala kaka posa na bino bolandi honorable l'homme le plus populaire ya Équateur asololi na public na ye bana mbandaka ya Équateur mobimba baza na esengo parce que l'écran eza kuna baotala kani lokola Kinshasa grâce ya honorable bainde Itafeli et na sepeli na maloba honorable alobi apesi conseil azoloba biloko ya papa Michel Bongongo te comme si kaza na conflit na ye ou bien boye te ezali ke totala nsima tozonga bato est-ce que lobi na biso tokokontinue kaka bongo ba haine parce que baretombe papa ake baélection plusieurs fois mardi aza koasime bafonction mais Racine lokola eza kovanda bien na mabele te nzete bandoko ya kaka na mopepe Équateur tozwa conscience ya kolingana bolingo ekota entre biso eza tribalisme te mais na kimongo balobi bontombala aulie campo ntango bino bozolia na bato misusu bongo lobi population wana bamonaka nyonso parce que biso bapandisango ntango tozwa batunaka biso te nkomo papa bongo aza ministre bosalaka na ye te nkomo makila azalaki ministre bosalaka na ye te nkomo intel natengaka bao wana bakoloba problème eza te lokola bango baponi basala na bato ya Kinshasa jour bakozonga epa na biso bakomona baretombe nzambe oyo apesaka bino misala apesa mpe biso maloba nzambe apesa bino makasi tokozongela lisusu excellence soki boza lisusu na basituation na ye aza wana permanent mpona korépondre na bademande na bino Équateur 0 ya mbala nsima esalama na mbandaka po ete bakulutu Équateur na 2009 2010 balobaki ete Itafeli ateki zamba Équateur
bongo mbala oyo tokitana mbandaka totuna population soki tafeli kotanga azalaki gouverneur alingi ateka zamba Équateur. Merci. Kuma azali ebale oyo bakangaka maboke te